Et biso pe na mokili mobimba tumonike eningani. Tokoluka nani? Nzambe kaka. Soki tosenge na tata Nzambe te. Nani akokitsela biso kimia? Mikolo eleki napesaki beno nzembo. Mikili nyonso toyokana tozala na nsima ya nani? Mabota nyonso toyokana tozala na nsima ya nani? Elakisike likambo ezali. Pamba te ntango wana ezalaki ya Sodome na Gomora. Ezalaki mpe na Ninive. Elelo oyo ekomi mokili mobimba. Nani azolela te. Nani azosimba mutu te. Po klima ya pasi. Tokokimela wapi. Tokokende pa ya nani. Soki Nzambe te. Solution eza na maboko ya tata Nzambe. Elakisi ete moko kaka. Kaka ye tata Nzambe. Biso tomoni nkolo Yesu. Bakoko na biso bamonaki nkolo Yesu. Bakoko na biso bamonaki tata Simon Kimbangu. Na tango na biso pe tomoni bango misato bakiteli biso. Papa Kisolokele. Papa de Alungana. Papa de Angena Kuntima. Lakisike bango misato bakoka. Ba lakisi biso nzela. Ava bakende balobi tolata saki. Po mo pepe ezali koya ezali makasi. Efo tosambela mingi. Kambo wana elongwa. Ba mama pe batata. Na tongo na lobaki de kamomoko. Ndele kamomoko ezali koswanga na kati na motima. Ifo na loba yango. Pamba te soko na bimisi yango te ekosala pasi. Ngai na ibi malamu nde nazali mupaya. Tatangandu ye azali mukolo na mabele oyo tovwandi ngai na yo. Mokonzi na yango ezali ye. Kasi ye bi azali mupaya. Malgré soko lingi kujwa mabele okusenga na ye. Okusenga na ye ya le vete o mabele ya Bangkok na ngai ojwa isika boye. Kasi tatangandu azali mupaya. Medika mwana ezali kamoko munene. Tatangandu mupaya. Oh. Mabele oyo ye mutapesa kabisi yango. Ba mwana ka yelo kula zoba. Soko lelo to kumina isika munene boye ezali pona volonté na ye. Soko boyete nde mabele oyo tojwa ki yango te. Na ntina wana ye mupaya. Azali mupaya ndenge nini? Soko okai nanda kwa tatangandu biloko na ye nyonso tu epanzani. Na ntina nini? Ezali ndaku na ye. Ezali ndaku na ye donc apanzi biloko biso alingi kutia yango esika nini? Ezali kabote. Ngai pe na vwandi mwa mingi na kisasa. Soko kai nanda kuna ngai biloko nyonso tu na panzi. Me soko totali bapayo to bengi sekasekawa ba oyo balungo na Angola. Balungo na Luanda bakai wapi tokene Mubembo na Nkamba. Tokoleka na kisasa. Soko kamati valize na ye biloko nyonso tu soko bimisi chemise abongisi yango ajungisi obi awoti yango pembeni pona nini aibi malamu ete mukolo mususu ajwaki mikolo pote ya wana na Zaire et puis na bujungi na ene Angola il faut azala prêt ta mususu akoko fongola biloko na ye na ye wa mpana sanza moko me biloko na ye bizali na kengasani te ezali na mbinza te ezali na lutendele te ezali na monga fula te ezali kuna plateau te achi yango pembeni me soko tali eloko ya papa
okuta yango kuna izala kuna na plateau pona nini na malamu ndio kusala kama sala wana kana na kenkewa ubena lutendele esika toti eloko muke pona nini to malamu ne to zali tango mula yawa kansi ye angole ayaki eli kreye simana le 12 malamu de ajonga na Luanda otale to zali bapaya ndenge misatu tatanga ndo mabele na ye soko lelo balubete ale bokuvanda su na kisasa te tatanga ndo kuma ne pasite ye ezali sikana ye bakutinde wapi soko kamati yo tindi kuna ngombe kinsuka akulubate wana ezali mabele na ngaite bankoko batikile nga mabele oyo ezali angai soko balubete ebe tata mfuma longo pe oye mabele na tatanga ndo kulubate oye mabele tatanga mfuma longo te mabele na ye ezali kuna na nkamba ekuna na nkamba pe okulubate oye ezali mabele na yote mabele na yo ezali kuna na ngombe tata mama oya ya kilo bilo valise na izali vraiment presque fermé kasi oya ngai efungwa ni pamba tena hivi malamu nena zali tisusu tambola yi moninga muntu yonso twazana pasi na njutu akaina munganga ajuli salicité akaina banganga kisi ajuli salicité akaina batu oyo basala kana musala batata nzambe ajuli salicité bamunganga balobi ozali na cancer na yo okubika na yo lisusu te eh bien tango bakuluba na mutu wana ndio okubika lisusu te désespoir moko te na kati na bisu oyo akulinga kaliwa azali te kasi bisu yonso tobengami kaka na liwa tokokende olinga te tokokende na liwa me tokokende la ndenge nini otali ndeli kamba pasi ezali sika wana ezali na bisu pasi mutu wana oke sangunde azana cancer sikawa abandi kobongesa ka valise na ye azali kobongesa ka valise na ye muke ndenge nini una bakuluka na bango valise te valise oyo ya mulimo batata mpe mama ya solo soko kanisine ozali libela wa ozali kuleka bisu tozalaka batu na mibeko soko okimukono mususu ngana mundimi kasi soko saliboye na kukamata bundimi na ngana kutia pembeni malamu nde na bongesa liboso bongo nde na jungi na bundimi pamba te ojui nano mandada mene kuyaka ola lipongi na oke sangu mingi bapesenga yawa papa bayela kibisukuna basale boye bayela kibisukuna na butu bakanga katata bakanga kande kona bisu bakenda kina ye yo zal ko yibate liwai ko yele yo lokola moyibi yo lubine otina no bondimi na yo pembeni okujwa ko kama waja ko bongisa mosima mikolo nini mizana yo yibi yo zali mopaya oza ko kana na nzela accident pa okeyi ojui même tangu no kulobadika momoko te valise na yo ko bongisa mo na lere nini valise wapi oya mulimo yangwana mokolo na mokolo bakuteya kabiso totika kusala boyo kasi ezali pasi muko mususu baye kuloba nangai biso tuzali batu wa ngumba kasi deka mboboyo tukukusalila nani apesi yonzila wana ezali mubeko na kati na ngumba na biso tokusala kango te metata boyo alibina ngai boyo motambulisi ozali na pasi motambulisi responsabilité na yo ezali engagé na mutu andenge wana olubina yete na biso ezali mubeko te exception ezali te na mibeko metata nzambe olubete mutu wana kukusala disumu na ye ezali disumu te mais soko yo mutu sala ngo ezali disumu ce n'est pas vrai mutu akosa yo te
Au contraire, nga nazali responsable, nazali na kilo yokuleka yo. Soko ngai na yo tosali lisumu, ebe to baby. Mais yo mingi solo ozana itumbu, tozana itumbu moko kasi yezo soka ya lobakete mutandenge boyo abebisi mwana moke malamuno kangali banga obwaka yo au fond de la mer. O nangai mobeko mozalite omona wapi? Tata boyo lubi nangai wana ezali na biso dikamote ye azana li bondele soka bondeli dikamone esili. Ah Moninga responsable banga ozali kotambola o kufi vraiment bako kabata kaka di banga camion monene kokenda te di sumo ezalaka na exception te ngai tata pomolongo ye wana soka sali di sumo boyo ye ezala di sumo te lukuta oyo mibeko yo otangaka oyo nzambe lobete salate ezali kaka mpana mondimi te ezali na yo na ngai tata mama banga responsable banga kubebesa moninga te wana ezali na ngai mawa tala nano ndenge tozali kokufa ezali kopesa ngai pasi tala nano malade ndenge mango matundi ezali kopesa ngai pasi responsable yo lobi ete eh bien ngai soko na sali di sumu ezali kamute yango ibengami di sumu donc lokola yango ibengami di sumu ozali kaka na passe exception ezali ke soko yezo yake alungolaki ou bien bakisake donc oye salaka tata na ezali alukuta or que yezo lui ngai na yekulungola te na yekubakisa te yemboko kamate na mibeko wana atamuli na yango Moninga, mutamulisi moringumba. Ozala responsable à ba surveillant. Ozala responsable à ba protocole. Ozala responsable. Y a ba dirigeant. Y a ba jeteki. Ou bien ba jeune. Ou bien ozana ndeganini. Banga. Tosa l'attention. Excepté les années na mibeko. Ngai na yoto zale mobeko moko. Ngai na yoto zale kaka mobeko moko. Pambate manda da mene ekoko yela na ngai lokola ekoko yela yo préparer valise na yo oba ekoko tinde na convocation okamati maladi wana umili mwa mikolo lokola tango susu monika maladi 3 jours soko balubi na yo convocation to tindili yo des réceptions yaka soko balubi na yo des réceptions c'est-à-dire aujourd'hui convocation oya soda ye convocation le ko na pesi yo ngana kei na lui etina sina pesi yaka yo moko tango lui balubi na kenda des réceptions pardon au kamati convocation des réceptions au kei tango ko kenda kuna kubusa na te nde ozana pasi bakuluba osala kiboye Papa te tango no kumi oyibina no te de kambo ebe ozali kubanga kasi soko yibi de kambo oso yibi mala moya ya solo na sala ke kambo boye be pa ke kufunda ngai bale bina ngai boye wana ezali muto kamati malade après 3 jours omonika ka alibachio na boloko c'est-à-dire okufi bamususu bazali na cancer ekuumila pasi mutu wana azana tango kusala preparation na yo akobongisa penza mulimo na ye kasi kubusa na te tata mama bangaliwa na sengi na bino batata na ba mama ba motamulisi solo tobanga mukolo mayenga na kuzala na bino wote na kuzana nkamba mukolo musalama ko ezali le 12 lelo ezali le 4 na tongo papa bibi na ndako alobi ngai banda lelo boloko na ngai isili ya solo boloko papa isilaki akotaka disoso boloko te kasi biso na mulimo na biso na di ngumba na biso bana basi balobi na bino ete
biso tokolata kitambala kasi soko bozali na libala ale pamba te nazali na libala malamu nde navati kitambala te wana yo nati mibeko yo moko ndimeka yango bakangaka yo boloko te pamba te azali camarade na biso ya bali tikande toka mate exemple na bango jamais or ezali komonana ngai nazali tata mfumo longo topesaki mwa makamusimuke tango tokendaki mobembo na putu mokolo mosusu tokotienda kwa nzambe na lunguli basapato bato batali oyo moto aye kolongolaka basapato nani lisusu oyo malgré na yibi malamu ete na bango bakolongolaka basapato te nga nalingaka kopesa mwa ndakisa moke ntango nalongoli basapato ete kote na yo na mponi olongoli basapato nalobi ebie kuna na biso tokolongolaka basapato na ntina nini napesi ningisa balobi mais c'est vrai mais ya solo otali bato oyo tolakisaki mokanda manzambi sikasika bobani koteyaka biso lisusu asoni bapesi biso masanga mosusu alobi ete soko natokei na invitation bapesi yo masanga pamba te otuni na bato oyo bamelaka te babengi yo ozali mwa maître mbungu ye azali mokonzi ou bien tata notadila mais bango bazali bakembangiste soko babengi bango kuna epai ya mokonzi na biso lokola lobi bazalaki kuna motamutu aza kofolose te nde mela masanga balinga mosusu maître prenez un verre de bière gin tonique non nga na komelaka masanga te mais pourquoi moi je suis kimbangiste kasi yo olobi ete na kati na ngoma na biso mibeko mosusu ezali mpona bango mibeko mosusu bizali mpona biso tata mama wana ukosi tata yo ukosi mwenenga na biso abali abetika tolata meme soko bilamba neni wana ya solo mpona bilamba wana to publicité kasi okoti na ndako nzambe nga nazali lelo na cadre mosusu mwenenga solo mutu yoso komona yo akoloba mi bango bakimbangisi bakolongola kitamba na ndako nzambe te ndenge nini oyo wana obandi kubetisa baninga mabako yo obandi kufingisa diangenda obandi kufingisa simo kimbango wana ekokuma na yo kaka muninga bangaliwa ozali mopaya mokolo mosusu bila lamba kitoko oyo yakucheka mutima tango wana okufi kaka bien babadi kubundila yango namona kene kamomoko tata moko baokisa ngoni ya kofi ye akenaki mwa mobembo mosika benza mosika baokisa ngo akofi orka ye moko asalaki message wana pamba te bakokumelaka ye mokanda te tata kengani akofi akofi bayibaki malamu de azalaki kotinda biloko kolata ebele bien tango kaka akufaki mokolo nini akusi akufaki déjà il a 2 mois basi bakundaka ye tango oyo bakenda ndako mama fungola nano valise batata vraiment epesi ngai mawa azali ndeko na biso fungula mama loba pardon likambo te na malamu nde ngai na kulungwa kasi vraiment ezali mawa mobali na ngai na okisango te sikasika to okisango nde mobali na ngai ya kofi bongo sikasika ka vraiment bobandi ko tikela biso makelele fungula mama afunguli valise afunguli basanduku ale oyo kazaka lakisa nanoni ngai na biloko yoso na linya ngote kasika zako yo ngai yango ana kaka oyo mususu bongo bana tikana no oyo biso bana wapi tikela biso makelele bana bakujunga isika family na bango ale mususu akamati bakazaka mususu bayibaki mala mutata wana zaka mwa riche
bakamati biloko bakabuli baye kubimisa mama na ndako ndako na biso yo liaki biloko na yo liaki mbongo na mingi sikawa asia kofi ale pesa biso mbongo ya tikaki bino moko bomona kinde akenda kikala akujunga kana yete oyo biloko akalangana bombi ale bimisa bana na yo junga na ba famille na yo ndako oyo vraiment ngai moko na silisaki yango tala nano tata tango na kenda ki lopango ya biso mwana mwasi akozalaka na lopango te mwana mwasi amibwaka na mabele bon balubimisi mwasi na bana bakei bana babande kolelaka nzambie panino opesaka biso tata boye atika biso sikatika okofi biso tana moto musu tata na biso te memba ndeko ya tata na ye bakuta lisusu bana te le kaki sanza moko oyo mibale tata tini mukanda na mamo mame ngai mobana yo boye tango jo mukanda kuna na se kulubana ba famille na ngai te ngai moko na kosaki nazali na ngai na okisango ne basi ba BBC na lopango na sina okisango ne basi ba panzi biloko na ngai nyonso tu jila kulubana muntu te jila mukolo na kujunga na kutala bondimela bonde ko na ngai na bango isoko zango yango ezali ndenge nini ya mukolo yo mama ju mukanda alibi wapi lukuta kaka oya tininga mukanda obie azalaka revenant obie nini kasi akangi mutima te na mone na monkoto pape talana no sango baya ko pesa yo muntu boya kufake yo lobaki tika makelele makamo pampa mwana kitisa mutima kumona mubana yo sikasiko mubana ngai sio kumine lakisa mukanda natangi mukanda ngana lobi kulubana note basi babenga de kala basi babenga na kingai bo mukolo mususu tata wana ye akiti na aeroport akamatika ka taxi nanda kuna ye wo akenda kukuta na kuna batu babwandi bango bapanzani pesa mabusu kubemba na fenêtre heureusement izalaki na moi soko izalaki na butu ya nena yibite meboni mobani ko kimaka tu akura ko lu oyo azalaki na maladi moye kotelama ezalite ayi ko kutana mboni moye ko kimaka ndeme yo kufaki mwasi na ngai wapi ya mwasi na yeto sito benga na kaye asi akendeke na ndako nayo ya dikamote mbosha lopango ale akamati di susu fatiri wanale ake kutika kuna besika mwasi na ye lukola jwaki mukanda tali bana oyo amuke penza bangi na ye te ake ukamata na tata na ye papa oyo basemiki bakumi pembeni kukenda kamwa kujunga kasima mama lokola wakaki sekre wana lokola ngana lubaki na ye mama wana chaki mutima te tango oyo kuna batika lake ayaya sango yo mpani bozala kubanga oyo lopango bazala kipendi mutu wana kufaka ye na bango moko bakangi ndako na bango kuyana ndako na bisute mino moko bobomaki yango na ndi ajungi kuna kenda ke be bayambie kitoko be bakamati mwana oyo adiboso ye ndi tata ya bino mokima ki papa pam atinda ka mukanda wana pamba te bino batu bozala ka kutinda mukanda te atindi mikanda na bino boji bo pesi réponse te yango na kosa kinde ya kofi ya me basi bapanzaka sika wa ajungi na ndako na ye mwasi na ngai wabe mvalizi tuna bande kona ye ba kazaka mususi kumaki na mbuka batu na kazaka na ngai ikendaki na mbuka mutu boya jwa kiango mwana nini ompamba te yo kufa kinde bukulingila kangai kaka na ntina na kulia soko na moni pasi mpana lupango oyo ngabota na shilisa yango te mwasi na ngai sika bobenga ni ye
na misu na tata nzambe eske boza na raison. Eh bien bato wana na kanisi na yibina note na kanisi ba kujungela disusu disapendenga wana te ba mama pe ba tata wana izali kama munene soko nzambe alingi ba ko kangai na mikolo mizali kuya sinon bongisa valise na yo tango eseleke chaba sana noki tamena pembele kani jirika bimba na kumu na tata na mwana pe elimu santo. Amen. Ekolo na bililio usunganga ipwete na salela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga na yo ndekolo na ngai na kolonga ekolo na bililio usunganga ipwete na salela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga na yo ndekolo na ngai na kolonga usunganga ekolo na ngai mangolu na yo nalonga mungu na satana usunganga ekolo na ngai nangolu na yo nalonga mungu na satana mokumba monene mopesa melinga na yo ndekolo na ngai na kolonga mokumba monene mopesa melinga na yo ndekolo na ngai na kolonga